IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Alors bébélé ya bana na ye base dépouillaki batikaki babiloko oyo ye abande kolinga te. Mais lelo ebele bazongi na bango ndenge bazalaki. Bazwi biloko basanzaki, bazwi bazongisa nso na minoko. Bazwi biloko babwakaki, bayambi yango lisusu na kati ya bandako na bango. Ezosala mokili na biso pasi pourquoi biloko wana bien aimé ekopesa ngai na yo atete tomona mokili na biso. Memi bato bakufaka okufi bazwi maquillage balatisi yo bilamba, bazwi batio ba maquillage, bazwi batio ba meche. Eza kopesa même pas accès ya komona ata mokonzi akokende kojustifie ya kose justifie liboso na ye. Oza na accès wana te directement ozokende na place ya pasi. Yango bien aimé aye kotina na amatisi nga verset oyo naya kosolola na bino, naya kotalisa bino badanger, naya kotalisa biso nyonso tu bien aimé dans le Seigneur. Nini oyo esenge na biso tosala, nini oyo mokeli na biso alingi akosala eloko ya malonga te. Mutu oyo azomarche na kati ya molili akosala na ye eloko ya malonga te bien aimé dans le Seigneur. Bible elobi na kati ya 22 donc toza na kati ya aveuglement, tozotamwisama na kati ya aveuglement, na kati ya molili tozoyilinga kobima na kati ya molili te. Toza toujours kokangama, toza toujours na kati ya molili, na kati ya miso na biso ezotala biloko oyo eza tout autour na biso. Amen. Bible elobi na 22 balobaka bazali batu ya mayele, nzoka nde bazali bazoba. Donc na kati ya molili, na kati ya aveuglement toza komikumisa ke toza bato ya mayele, toza bato ya mayele, nzoka nde toza bazoba na connaissance ya mokili, toza bazoba. Bible elobi 23 esika te bakumisa nzambe oyo akufaka te, bango bakoma kokumisa biloko ya batu oyo bakufaka. Bien aimé, touti kotanga awa ke nzambe azwi bazwazo, azwi banyama, azwi babete, biloko nyonso to ya mokili oyo asala tiango na se ya makolo na yo. Amen. Atiango na se ya makolo na biso. Sikoyo biso sikoyo tala buzoba na biso bien aimé, tozwi sikoyo banyama wana oyo atie na se ya makolo, eza kutu na se ya makolo na biso. Sikoyo tozwi yango tokomi kokumisa yango lokola nzambe, tokomi kokumisa yango lokola nzambe na biso, totomboli yango, tozwi nyama topesi valeur koleka biso. Oke biso batu toza na valeur koleka banyama, biso batu toza na valeur, toza likolo ya banyama, biso nde tokokonza likolo ya banyama. Tala sikoyo intelligence na biso oyo eza na kati ya molili, tala sikoyo kozanga koyeba na biso, kozanga mayele na biso, toke kozwa sikoyo biloko oyo atie na se ya makolo na biso. Totomboli yango, tokomi kokumisa nyama, tokomi kokumisa ekeko, tokomi kokumisa banzambe ase ya moyo oyo. Bien aimé dans le Seigneur, est-ce que to glorifier ce nzambe na biso lokola ndenge esengeli to glorifier ye? Est-ce que to kumisi nzambe ndenge biso to kolinga to kumisa? Est-ce que to sepe la chaîne qui vous édifie. Shalom la famille, shalom peuple de Dieu, et zanga évangéliste Linda. Naye lisusu na bandako na bino, opesa biso message oyo ainsi dit l'Éternel. Bien-aimé dans le Seigneur, tozo dédié moment o na maboko ya Nzambe. Éternel notre Dieu, kolona nguya nyonso, ekozongisa matondi po oyo oza Nzambe, mopesi na pema, mopesi na makasi. Merci notre Dieu, ndenge okonte biso na tongo ya lelo parmi les vivants. Lokumu ke masanjo lezonga epai na yo po oza Nzambe. Ebele balalaki lokola biso bazwi grâce ya komona tongo ya lelo te. Seigneur, merci po na tongo ya lelo nkolo. Ya ofele nde tolamuki ya ofele, tolali ya ofele.
Seigneur, le kumezonge pa ina yo mobateli malamu. Papa na ko dédié moment on a salo boko na yo, cher Saint-Esprit. Na sengi règne na yo du début jusqu'à la fin. Na sengi yo dominer ozwa esika. Ofongola biso connaissance, o toucher mitema peuple na yo. Afin que parole, oh Seigneur notre Dieu, tienne na kati. Nangai lelo. Biso nyonso tout bénéficier na parole oyo. Pe tozwa ngo totiango na misala. Na kombo na Yesu Christ. Nyonso ya yo te de régner te. Nyonso ya yo te dominer te. Par le nom de Jésus. Simba mitema. Et message oyo nzambe. To négliger yango te. Muto mutazwa conscience. To réfléchir. To zonga na nzela na yo papa. Na kombo na Yesu Christ. Kimia na umukondi. Eza na mabota nyonso tu bakolanda ngai nzambe. Na kombo na Yesu nde tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Peuple de Dieu na pesi bino mbote na kombo na Yesu Christ. Lelo susu na ye parce que eza na makambo très important o le Seigneur alinga loba na biso. Alobi ebele ya bana na ye base depouya ki batikaki babiloko oyo ye abande kolinga te. Mais lelo ebele bazongi na bango ndenge bazalaki. Bazwi biloko basanzaki, bazwi bazongisa yango na minoko. Bazwi biloko babwakaki, bayambi yango lisusu na kati ya bandako na bango. Ezosala mokili na biso pasi. Pasi pourquoi? Biloko wana bien-aimé ekopesa ngai na yo accès te tomona mokili na biso. Memi bato bakufaka okufi. Bazwi maquillage balatisi yo bilamba, bazwi batio ba maquillage, bazwi batio ba mèche. Eza kopesa même pas accès ya komona ata mokonzi akokende ko justifier ya ko se justifier liboso na ye. Oza na accès wana te directement ozokende na place ya passe. Yango bien aimé aye kotina na amatisi nga verset oyo. Na ya kosolo na bino, na ya kotalisa bino ba danger, na ya kotalisa biso nyonso tu. Bien aimé dans le Seigneur, nini oyo esenge na biso tosala. Nini oyo mokeli na biso alingi. Nini oyo le Seigneur alingi tozala. Nini oyo alingi tozala bien aimé. Tozokende rapidement kotanga na livre ya Romains 1. Romains 1 tokende interprétation nango tokende nango na lingala pour to comprendre malamu. Ebele tozotanga yango mais tozo comprendre nango vraiment malamu te. Ezosenga tokende na lingala pa bandeko oyo tolobaka lingala. Tokende nango na langi oyo biso toyebi po totanga to comprendre nango malamu. Bien aimé dans le Seigneur, au moins même ici totanga la français, mais ce que le Seigneur a visité, au moins akoyebisa yo zwa livre ya lingala, zwa Bible ya lingala pour na meilleure compréhension, zwa Bible ya portugais pour na meilleure compréhension, zwa Bible ya français pour na meilleure compréhension. Pourquoi ça la kabongo? Asala kabongo par rapport à la langue oyo yebi malamu. Soki oyebi lingala malamu, seki oko comprendre oyo ekomami malamu. Soki oyebi français malamu, seki oko comprendre oyo ekomami na français malamu. Mais soki oyebi français malamu te, eke bazotangela yo français, oko comprendre yango malamu te. Or que chaque mot oyo ekomami na kati ya Bible ezosenga biso to comprendre yango lobi nini. Parce que c'est très important. Et c'est très important ndenge totangaka Bible. Soki otangi parti wana le Seigneur akomaki so tangi. Là tolobaka amen. Ayebi ke soko lobi amen c'est que comprendre yango. Mais biso ya des fois tolobaka amen na sentiment. Na comprendre nga loko ngo te na lobi na kaka amen. Mususu so senga yo lobi na amen. Ah yo po lobi amen. O lobi amen par rapport ya nini, on comprendre nini po lobi amen. Amen ni ko lobi sale mandenge o lobi. To sala attention soki o comprendre loko malamu te ko lobaka amen te, c'est-à-dire que on dimi yango peut comprendre yango. Alors le Seigneur soka yebi ke yo comprendre yango, akomi na kaye na eke yo esu o comprendre yango. Mukolo wana soki yo sali siko ndenge yo comprendre te, osali makomi wana ndenge zo senga te. Mukolo wana ko lakisa yo siko jour wana. Oyo comprendre ki makomi wana, oyo soki connaissance ya parole oyo otangaki to oyo yo kati na matoi na yo, mais osaleli yango te. Parole wana siko ko condamner yo. Donc yango la bien mettre ça attention. Là tozo yo ka loba nzambe. On dimi yango salela yango ndenge on dimi.
salela yango ndenge yo comprendre. Et ça très important. Abimaka mo zo senga ngano eza difficile te. Eza facile. O eza ki difficile le Seigneur Jésus-Christ esa memaki yango. O eza ki difficile bien aimé o ngano tonga tokoka ko sala te le Seigneur Jésus-Christ esa salaki. Mais o yazo senga ngai na lelo bien aimé eza nango difficulté. Yango wana bien aimé to soit conscience. Ngai na yo to sala makambo o le Seigneur azo senga biso pona to mona bokonzi ya likolo. Place nyonso tout okendaka bien aimé ezaka na balwa na yango. Toya na France tokuta balwa na yango. Po tokende lolo eza na balwa nango zo senga to remplir to complir yango. Si to kokisi yango te moi to na accès kozala te. Ndenge za awa po ozo mukanda eza na makambo fo sala. Eza na ba dossier faut remplir. Eza na ba condition ozo mukanda bien aimé dans les secteurs je to zoami. Yango wana bien aimé tozo kwa ko sala yango po tozwa. Tozo landa ba processus wana po ani tozo ko kokisa ba processus wana po tozwa o biso toza yango posa. Na ndenge pe le Seigneur eza ndenge moko albi le monde ne vous enseigne-t-il pas. Ce qui tozo sala yango même na musala ezo senga ke na sala CV na sala lettre à motivation po na zwa musala po apesa nga musala ezo senga ngai na po na zwa salaire na sala musala po na zwa salaire eza ndenge mona makambo ya Nzambe. Ya des fois tozo sala Nzambe te mais tozo senga Nzambe afuta biso papa ya nini. Ya des fois tozo ko sala volonté Nzambe te mais tozo linga lobi si na kufi na mona bokonza likolo mais po na mona bokonza likolo ezo senga ngai na yo to bongisa bomo na biso tozala ndenge bokonza likolo ezo senga po to kota. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, voilà tozo kende kotanga Bible na biso na livre ya Romain. Tozo kita to bandi na Romain 1 verset 18 to sukati na 32. Voilà totangi na kombo na Yesu Kristu. Bible lobi la colère de Dieu se réveille du ciel contre toute impiété et toute injustice des hommes qui retiennent l'injustement la vérité captive. Car ce qu'on peut connaître de Dieu est manifesté pour eux, Dieu leur ayant fait connaître. Bien-aimé dans le Seigneur, Bible zolo banabiso nini? Bible zolo banabiso boy. Romains 1 verset 18 toke na ona lingala Bible lobi. Kasi Nzambe alakisaka kanda na ye wuta na likolo. Bien-aimé, kanda ya Nzambe wuta ka bande sika zali kuna. Alakisaka manifestaka kanda na ye banda na likolo. Epa ya batu nyonso oyo basalaka masumu ya ndenge na ndenge. Donc kanda na yezo epa ya nani? Soki yoza mosantu kanda Nzambe kokita likolo na yo te. Soki yozo tambwa na kobanga Nzambe kanda ya Nzambe ekitaka te likolo ya basantu. Ekitaka kaka epa ya ba oyo bazosala masumu, oyo bazosala mabe ya ndenge na ndenge bien-aimé. Oyo bazosala makambo bosoto na ndenge na ndenge. Ya ndenge na ndenge bien-aimé dans le Seigneur. Yango kanda na Nzambe ezokita likolo ya bango. Likolo ya batu oyo bazoyoka maloba Nzambe bazotia yango na misala te. Likolo ya ba oyo bazo néglige makambo ya Nzambe. Likolo ya oyo bazosepelisa Nzambe te. Likolo ya ba oyo bazosala seke oyo le Seigneur azosenga bango te. Yango kanda ya Nzambe ezokita likolo ya batu wana bien-aimé dans le Seigneur. Bible lobi na biso lisusu ke po misala na bango ya mabe epekisaka bango bayeba makambo oyo makambo ya solo. Donc misala ya bango ya mabe, misala ya bato oyo bazosala ya mabe bien-aimé eza ko empêcher, eza ko tia barrière po bakene na kati ya vérité. Ma connaissance na bango, entourage na bango, mayele na bango eza entouré na makambo ya mabe. Eza entouré fandisami na kati ya mabe bien-aimé yango eza ko empêcher bango bakota na kati ya vérité, bayeba volonté ya Nzambe, baza limité na connaissance na bango ya mokili oyo, na biloko eza ko entouré bango na mabe oyo ezipi bango, baza même pas na posa to volonté ya kokende koluka makambo ya Nzambe bien-aimé dans le Seigneur. Yango ezosali barrière, yango kanda Nzambe eza likolo na bango.
Beneme Bible elobi na 19 pamba te bayebi malamu penza makambo ya Nzambe oyo batu nyonso bakoki koyeba. Baza pe na connaissance, bayebi na bango oyo bomba makala misto, bayebi na bango oyo Nzambe asali, bayebi na bango makambo oyo Nzambe asalaki beneme. Bayebi na bato wana bayebi malamu penza makambo ya Nzambe oyo batu nyonso tu bakoki koyeba. Bayebi malamu makambo oyo Nzambe oyo batu nyonso bakoki koyeba. Makambo oyo kozala nini? Neti toyebi bien biso nyonso ke no likolo na se Nzambe mutakela. Biloko nyonso eza na kati ya mokili Nzambe mutakela. Ye mutu aza kolesa ngai na yo nourriture, aza konokisa mbula na likolo po faire germer la terre po ngai na yo tolia. Asimbi nourriture na maboko na ye, akela nyonso to betwali tutu toyebi ke Nzambe mutu akela. Toza na connaissance mwa wana. Amen. Bien aimé, Bible elobi na biso Nzambe ye moko mutu alakisi bango nyonso na polele. Dans le Seigneur abombeli biso eloko te, misala na ye toyebi yango, bolamu na ye toyebi yango, toza na connaissance yango. Moni memi bato ya mabe, bato oyo baza bandoki, ayebi ke mokeli na ye azali, aza na connaissance ke Nzambe existaka, aza na connaissance ke Nzambe mutu aza na likolo ya nyonso tu. Même ye moko Lucifer ayebi Nzambe, ayebi mokeli na ye. Donc toza na connaissance ya Nzambe, toyebi na biso bien aimé. Pe o Nzambe alingi toyebi na biso, toza na biso na kati ya ignorance te, toyebi. Bible elobi na 20 Nzambe amonanaka te. Ye Nzambe amonanaka na ye te bien aimé. Nzambe nano mimonisa epa mutu te, mayaka komimonisa na nzela ya bato. So acha koya kolobela na nzela mosali na ye, mosala solo, serviteur de Dieu ya solo, mona koya ko visiter yo na nzela na ye. Mais pas mona na kibo Nzambe na ye bien aimé, amona na kate pa ya biso bato. Pourquoi tokokufa bien aimé? Alobi kasi lokola ye mutu asala mokili, soki batu batali misala na ye, mayele na bango emonanaka makambo oyo misu emonaka te. Donc tozomona Nzambe à travers ya misala na ye, tozomona le Seigneur à travers ya biso bato, akeli biso bato, akeli likolo na se, akeli nyonso tu. Tozomona ye bien aimé na makambo oyo ye asala bien aimé dans le Seigneur. Bible elobi na biso lisusu boye bakoki koyeba te ye azali Nzambe ya solo. Na misala oyo asala tokoki koyeba ke ye ndaza Nzambe solo. Pourquoi mutu moko te na likolo na mabele pe na sa mabele akoki kosala oyo Nzambe asala? Akoki kosala bien aimé oyo Nzambe asala, akontaka suki ya mutu na yo, ngai na yo bien aimé. Mutu moko te na sa mokili wako akoki kokonte suki ya mutu. Nombre ya mabele bien aimé ayebi yango, nombre ya betwale na likolo ayebi yango, nombre donc ebandeli ya mokili esika ebanda na esika esuka ya ayebi yango. Nani malgré ba touriste oyo tozosala, malgré ba recherche oyo tozosala na mokili oyo, malgré ba vacances tozokende, nani ayebi ebandeli esika mokili ebanda na suka? Atikala kozala te, atikala kozala te bien aimé. Donc ye Seigneur, le Seigneur ayebi nyonso tout bien aimé dans le Seigneur. Azali mokeli na nyonso, aza Nzambe na biso. Yango ezolakisa ke ye nde aza Nzambe ya solo kontenu ya makambo oyo ye asali. Yango wana bamemi bango. Bible elobi pe nguya na ye esilaka te, nguya ya Nzambe esilaka te. Yango wana bamemi bango. Bien aimé dans les na 21 balobi pamba te yango, pamba te atako bayebi Nzambe bazali kokumisa ye te na ndenge ebongi. Bien aimé, toza na connaissance
biso nyonso tu tozoyembela nzambe, tozokumisa nzambe, tozosalela nzambe, toza na connaissance ya nzambe, me tozokumisa ye te lokola ndenge toyebeli ye, tozokumisa ye te lokola nzambe na biso, na elateli na biso ezokumisa nzambe te, na efandeli na biso, na elobeli na biso, bakomportema na biso ezokumisa nzambe te, ezorendre ye gloire te ndenge ye azali bien, ndenge ye alingi. Tozokumisa ye te na ndenge ebongi na nzambe bien aimé. Bible lobi na français lobi, puisse ayant connu Dieu, ils ne l'ont point glorifié comme Dieu et ne lui ont point rendu grâce. Toyebi na biso nzambe men tokumisi ye lokola bakumisaka nzambe te. Tokumisi ye topesi ye oyo azomérite te bien aimé dans le Seigneur. Malgré connaissance na biso, elateli na biso ezokumisa nzambe te, façon na biso de vivre ezokumisa ye te leyenge tokoki kokumisela ye. Et ne lui ont point rendu grâce. Tozoloba même pas merci na oye azo sale la biso. Tozokoka koloba même pas merci bien aimé dans le Seigneur. Na oye aza ko sale la biso bien aimé. Asale li biso nini? Bible lobi na nini oyo na Psaume 8. Psaume 8 ko bandi na 5e verset. Si na 9, Bible lobi, que c'est que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui. Moutaza nani po nzamba se souvenir na ye. Pe aza fils de nani azali fils de l'homme pour ye à prendre garde na ye. Abi, tu as fait de paix inférieure Dieu. Asali biso banzambe. Asali bien aimé. Le Seigneur asali biso banzambe à mikié. Petit Dieu. Et tu l'as couronné de gloire et de magnificence. A couronné biso na gloire na ye. Bible lobina 7. Tu lui as donné la domination sur tes œuvres, sur les œuvres de tes mains. Apesi ngai na bokonzi likolo ya biloko nyonso tu oyo asalaki. Tu as tout mis sous ses pieds. Bien-aimé, habite ozwi biloko nyonso tu oyo asalaki. Biloko oyo nyonso tu asalaki, atie yango na se ya makolo ya ngai na yo. Atie yango na se ya makolo na ngai na yo. Bible lobi, les brebis comme les bœufs et les animaux des champs. Ba brebis nyonso tu na ba bête nyonso ba nyama nyonso to atia ngo na se ya makolo na ngai na yo. Les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tous ceux qui parcourent des sentiers de mer. Azwi ba nyama, azwi ba mbisi na mai, azwi biloko nyonso to atia na se ya makolo ya ngai na yo. Bien-aimé dans le Seigneur. L'Éternel, notre Seigneur, que ton nom soit magnifique sur toute la terre. Bien-aimé, azwi nyonso tu atie na se ya makolo ya ngai na yo, bien-aimé. Siko Bible ezoloba na biso boye. Malgré nyonso tu atie na se ya makolo ya ngai na yo, tozokoka ko glorifier te, koloba même pas merci, ko reconnaître te. Que ye parfait, bien-aimé. Ils se sont égarés dans leurs pensées. Ils sont égarés dans ma pensée, dans l'histoire moko. Ma pensée, dans l'histoire égarée, bien-aimé. Bien-aimé, tolanda malam. Habito kumisie lokola nzambe te. Topesi pe merci te. Abinzo kande makanisi na biso ekoma ya pamba. Makanisi na biso bien-aimé ekoma nango ya pamba. Bible lobi, et leur cœur sans intelligent a été plongé dans les ténèbres. Pe mayele na biso eke komi kotisa na kati ya molili. Mayele na biso efandisami na kati ya molili. Bien-aimé, tala mutu oyo aza na molili. Oyo azotambusama na kati ya molili. Lelo ni ya malonga kosala. Akosala eloko ya malonga te. Mutu oyo azomarche na kati ya molili. Akosala na ye eloko ya malonga te, bien-aimé dans le Seigneur. Bible lobi na kati ya 22. Donc toza na kati ya aveuglement, tozo tambusama na kati ya aveuglement, na kati ya molili, tozo yilinga kobima na kati ya molili te, toza toujours kokangama,
toza toujours na kati ya molini na kati ya miso na biso ezotala biloko oyo eza tout autour na biso. Amen. Bible elobi na 22 balobaka bazali batu ya mayele nzoka nde bazali bazoba. Dans na kati ya molini na kati ya aveuglement toza komikumisa ke toza bato ya mayele, toza bato ya mayele nzoka nde toza bazoba na connaissance ya mokili toza bazoba. Bible elobi 23 esika te bakumisa nzambe oyo akufaka te bango bakoma kokumisa biloko ya batu oyo bakufaka. Bien-aimé touti kotanga awa ke nzambe azwi bazwazo, azwi banyama, azwi babete, biloko nyonso to ya mokili oyo asala tiango na se ya makolo na yo. Amen. Atiango na se ya makolo na biso. Sikoyo biso sikoyo tala buzoba na biso bien-aimé. Tovi sikoyo banyama wana oyo atie na se ya makolo eza kutu na se ya makolo na biso. Sikoyo tozwi yango tokomi kokumisa yango lokola nzambe. Tokomi kokumisa yango lokola nzambe na biso. Totomboli yango tozwi nyama topesi valeur koleka biso. Oke biso batu toza na valeur koleka banyama. Biso batu toza na valeur toza likolo ya banyama. Biso nde tokokonza likolo ya banyama. Tala sikoyo intelligence na biso oyo eza na kati ya molili. Tala sikoyo kozanga koyeba na biso, kozanga mayele na biso. Toke kozwa sikoyo biloko oyo atie na se ya makolo na biso. Totomboli yango tokomi kokumisa nyama, tokomi kokumisa ekeko, tokomi kokumisa banzamba se ya moyo yo. Bien-aimé dans le Seigneur, est-ce que to glorifier ce nzambe na biso lokola ndenge esengeli to glorifier ye? Est-ce que to kumisi nzambe ndenge biso to kolinga to kumisa? Est-ce que to sepesi nzambe na biloko oyo biso tozo sala? Non, bien-aimé dans le Seigneur. Tozwi batu ya mokili tokomi kobenga bango banzambe. Pona nini? Eloko nini ya sala ezolakisa ki aza nzambe? Ole tokumisa mutu oyo asala biloko ezomonana na miso ya bato. Mais tozokoka kokumisa te. Tozokoka koreconnaître te. Mais tozozwa bakambo oyo bato oyo yasali bikelamu na ye nyonso yasalaki na maboko na ye. Tokomi kokumisa bango lokola nzambe. Tala niveau ya bato. Niveau na bien-aimé na biloko nyonso oyo nzambe asala eloko yokisa mutu pa yokisa nzambe pasi koleka mutu aza te. Makambo na biso zokisa papa pasi. A regrettaka même pourquoi asala biso. Pona nini? Toza pensé na biso eza tellement égaré. Eza tellement égaré. Tozo tambusa mo au contraire ya volonté ya nzambe, ya posa ya nzambe, ya o nzambe alingi. Même banyama bazo reconnaître que baza na mokeli. Bandeke bazo koka ko reconnaître que baza na mokeli, mais biso batu tozo koka ko reconnaître te que toza na mokeli o akelanga. Naza mokeli ezosenga nga nasepelisa mokeli nanga na rendre ye gloire nakumisa ye nezaleli nanga nasala oyo alingi tozokoka kosala yango te. Bien-aimé dans le Seigneur ezosala mokeli na biso pasi. Bible elobi bango bakoma kokumisa biloko ya batu oyo bakufaka, ya bandeke, ya banyama to ya bango ya banyoka. Tokoma kokumisa banyoka, tokoma kokumisa bandeke, tokoma kokumisa biloko oyo ekufaka na yango. Ole tokumisa mutu akufaka te, mutu aza éternel. Notre Dieu, tokoma kokumisa biloko oyo ekufaka banyama oyo asali, tokoma kokufa. Tala niveau ya mutu. Oh l'homme eza pasi. Bible elobi yango wana nzambe atiki bango basala makambo ya mbindo ndenge mitema na bango elingi. Donc à cause ya mabuzoba na biso na déception oyo topesi papa, oyo topesi le Seigneur aja atiki biso tosala nini? Tosala makambo ya mbindo oyo ndenge mitema na biso ezotinda. Mitema na biso eza toujours plongé dans les mal. Ezotinda biso tosala kaka makambo eza ya mabe. Ezotinda biso te tosala makambo eza malamu. Yango atiki biso mitema na biso esala oyo mitema na biso ezotinda. Bien-aimé, makambo ya soni oyo ezokosala oyo mitema na biso ezotinda tosala. Bible elobi na 25 batika makambo ya solo ya nzambe pe bandimaka oyo ya lokuta. Bien-aimé, tala niveau ngai na yo totika makambo eza ya solo ya nzambe.
tokoma kondima oza lokuta, tokoma kondima mensonge, tokomisa ngo vérité. Vérité tozwa tokunda na place na nini. Bien aimé tobalola mokili na ndenge na biso, tokoma kotambusa ndenge biso tolingi, tokoma kotambusa na ba désir na biso ndenge tolingi. Bien aimé dans le Seigneur, tozwi vérité tokomisa ngo mensonge, mensonge tobalusa ngo vérité. Tala biloko ezopesa kanda nzambe, tala biloko ezopesa kanda nzambe. Bien aimé tosepelisi mokili na biso ndenge oyo ye alingi tosepelisa ye te. Bible elobi pe bandimaka oyo ya lokuta basambelaka pe basalelaka biloko oyo nzambe asala. Tokoma kosambela biloko nzambe asala, tokoma kokumisa biloko oyo nzambe asala ole tokumisa mokili. Soko otali ana mokili bazosala recherche ya koyeba babiloko matito eza nini, matito mai babisi na mai bazoluka koyeba, basala recherche koyeba yango, me bazokoka koluka koyeba mokili oyo akela biloko wana te. Tala niveau bien aimé, pe basalelaka biloko oyo nzambe asala, kasi nzambe ye moko oyo asala biloko nyonso basambelaka ye te. Donc on est tosambela nzambe oyo akela biloko nyonso tu, to rendre ye gloire honneur, to koma ko rendre nde biloko oyo ezanga tina, oyo ezo rendre nzambe gloire te, biloko oyo akeli na maboko. Quelle déception, même si c'était ezaki ngai bien aimé na kozala tellement déçu na motema oyo nga na kwa supporter te, mais le Seigneur comme ya nzambe azokoka ko moi azo supporter ngai na malgré mabe, azo lingaka ngana tozwa connaissance, totika kaka mabe toya na se makolo na ye akoyamba biso. Bien aimé, Bible elobi nzoka nde ye azali na lokumu nyonso seko. Amen. Donc ye nde nzambe mutu aza na lokumu nyonso. Lokumu eza ya mutu ya mokili te, lokumu eza biloko mokili te. Bino ba oyo bozokende kosambela banzamba mokili, bozokende koadore babiloko oyo nzambe asala, tobima na kati ya ignorance, tobima na kati ya molili, tobima na mayele na biso eza sans intelligent, tobima na kati ya égarement. Bien aimé, Bible elobi na 26 yango wana nzambe atiki bango balanda makambo oyo ebebisaka lokumu na bango. Makambo nini ezobebisa lokumu na biso oyo nzambe atiki biso tolanda? Bien aimé, Bible elobi basi na bango basalaka makambo nzambe andimaka te. Basi na biso basi tozosala makambo oyo nzambe andimaka te. Makambo oyo nzambe alingi te yango biso basi tozokende kosala. Bible, c'est pourquoi Dieu les a livrés à des passions inflammes, car leurs femmes ont changé l'usage naturel à celui qui est contre nature. Basi na biso to changer naturel to komi contre nature. Suite au bandit comment contre nature. Au mona suki na ngai bien aimé, suki na ngai na lingi naturalité. Il faut na zwa ya faux, na tia yango na considérer ya faux, na zo zwa soin ya faux, ole na zwa soin ya suki naturel nzamba pesa ngai na lobi te. Suki o nzamba pesa ngeza mabe, tika na kende ko zwa ya faux, ya malamu wa ya mukili o na kende ko tia, na kende ko zwa suki ya batu bakufa na tia, na zwa suki ya plastique. O basena ba plastique na kende ko tia na mutu ya ngonde za ya malamu. O ya kitoko nzamba pesa ngai na yo suki na biso kitoko ya naturel, to boy naturel, t'as déjà permis point. Na mutu na biso to changer naturel. Deuxième point bien aimé dans le Seigneur, toke na ba sourcil, tozi toke ko beta sa ba cacher na ba cils na biso, toke ko beta ba cacher bien aimé, pona nini kolongola oyo le Seigneur apesa ki ya naturel, to zwa ya faux. Tala biso basi. To changer usage nyonso to ya biso za faux na faux original eza souté. Toza sou na ba originalité, ba o baza na mo original, ba o ba se dépouiller, o ba tika na kati ya dépouillement ba zui conscience que non, moke nanga kelaki nga na suki na ngai, na koyi ko tia teinture ya jaune te, na koyi ko tia biloko oyo ya bitia tia te. Ezo senga nga na conserver suki na ngai, na kumisa mokeli na ngai ndenge akela ngai naturellement. Bien aimé, soki tozo sambela ko ndenge tozalaka naturel, le Seigneur asepelaka lobi tozo reconnaître que yakelaki biso, tozo to accepter ndenge yakelaki biso naturellement, tozo glorifier ye ndenge yakelaki biso. Mais
et soki totie biloko wana te elangi koloba tozoglorifie ye te lokola nzambe, tozoglorifie ye te ndenge esengeli toglorifie ye. Bien aimé dans le Seigneur, message oyo tellement eza mo ebele na ngina kene nango mbangu te. Tozokata awa tolanda deuxième partie ya message oyo. Thème na biso ezali ne vous conformez pas au siècle présent. Ngai na yo ndeko na nga to se conformer te na siècle présent. Na biloko oyo ezozinga biso, na entourage na biso, na biloko oyo ezosepelisa nzambe te, na ndenge mokili ezokende to se conformer ndenge mokili ezokende. Batie ba mèche tozwi ba mèche tolati, batie ba kabelo tozwi ba kabelo tolati, batie ba maquillage tozwi nyonso to petikisi na elongi. Bien aimé to se conformer te na siècle présent. Thème na biso eza yango wana ezali première partie, tozokende na deuxième partie parce que kuna eza détail oyo ezosenga le Seigneur asengi ke biso toyoka yango. Landa deuxième partie eza na détail bien aimé dans le Seigneur. Après troisième partie tokende kolakisa biloko nini oyo nzambe azosenga biso tolata ndenge toyokozala bien aimé dans le Seigneur. Yango bien aimé, chaîne na biso ya les temps sont finis efongwami. Les temps sont finis efongwami bien aimé, bo s'abonner na les temps sont finis. Chaîne na biso les temps sont finis efongwami ta nzali susute to s'abonner kuna parce que kuna eza ba message on a garda o epesanga accès te na loba na ba chaîne mususu pona ko batela bandeko na biso. Mais kuna na kata chaîne na les temps sont finis to kozana limite te. Tokotia message nyonso to ezosenga bana nzambe bayoka makambo nyonso tu. Elateli na biso bien aimé bo s'abonner message elateli oh le Seigneur asingi biso to lateli biloko ni tokoyo kolata pendant hiver na kotia yango koleka kuna. Donc to s'abonner pour to rater message à ta mon côté. To s'abonner bien aimé dans le Seigneur. Bien aimé yo oza besoin ba bonne de la peau na yo oza na besoin ya souci moko boy quelque part. To za wana benga biso to se soutenir les uns les autres. Ba bibi ba o baza fort ba soutenir ba o ba lemba. O baza fort muninga za na problème to za na pona ko soutenir na ba prière, na ba conseil. To za wana bien aimé dans le Seigneur. Ko benga numéro za wana to bonde la pona yo so ko za na problème, za na posa ya ko prier ensemble, to za na lieu de prière. O tozo bonde la baninga o bazo ko bonde la kuna lelo bakomi ko témoigner bien aimé ba benga kika netika ba blague mais lelo bakomi batune sengo bakomi ko loba nzamba boyo to komona ye wapi nzamba bien aimé ba témoignage lekela nga mokutu na kamwaka nde baninga bazo témoigner o nzamba bazo salela biso baninga bazo témoigner bien aimé yo pe oyo ozana posa o mona loboko nzambe. Ce n'est pas moi qui fait quelque chose. Nazaka kanzela na ngai okuta na le Seigneur. Parce que le Seigneur a salaka na mosali oyo aza moseka, c'est-à-dire que oyo asangisa te. Tozo mona loboko nzambe te pourquoi? Tokoki kopesa bato bakoki ko prophétiser pour na vie na yo. Après avoir ko prophétiser, ce qu'il faut même changement kota. Changement kota te na ba vie na biso pourquoi? Basali na nzambe ebele ya vrai pe bazali mais ebele basala nini basambelaka nzambe ya solo te sikoyo nze moyen nzambe asalela bango asalela yo na nzela na bango eza te. Bien aimé dans le Seigneur, voilà na suki awa nzambe na lola pambola bino bo s'abonner na les temps sont finis bokomona photo na nga les temps sont finis ciel bakomi les temps sont finis ciel okomona photo na nga eza wana évangéliste Linda bo s'abonner bien aimé pour tozala libre ya ko dispenser ba message ensemble tozala libre ya ko pesa ya ko loba o senge to loba si s'agit même to tanga ba kombo to ko tanga parce que kuna to tozala libre eza chaîne na biso moko tika nzambe apambola biso to kuta na deuxième partie ya message na biso to suki awa na 26 tika nzambe apambola biso. Shalom. La chaîne qui vous édifie.